Oh, bonjour la famille, Zangam, tu n'as bien au Gilmas. Nauti Kolanda ndeko na biso, Mama Congo, Oyaza a démarré penza ndeko na biso, Labrine, moi si je passe à Janifai, Nandenge ki azalaka na bien-être social, alia kambongo ya gouvernement, a kosa ki aza femme seule, biloko andenge wana kufunda epo babo tole mukanda, parce que Janifai pe akufi na souci ya mukanda. Wana nde ba makambo na yoki presque na message oyo mama na biso mama Kongo auti kopesa. Alors nga nalingika na sala mwa point de vue na nga kosena likambo wana. Bozo nga na ndenge ya mabete nazo sala ngo ka parce que nazo sala point de vue concernant makambo zo lika na réseaux sociaux. Mais d'abord ke ame ya ndeko na biso Janifai Franco e repose na kimia esika aza. Molimo eza nanu ebembeza nanu mobesu. Bato baza bakomi kuna ba réseaux sociaux kofinga kosala ba émission na ba droit de réponse tozobanga lisusu ebembete tozopesa lisusu ebembe respecte et puis kaka biso togangaka très haut toza ba bantu ki bantu o biso toza kogangela chaque jour tozo kotiango wapi totie ki bomoto wapi ebembeza nanu ya mobesu nanu basali pe nini nini na hôpital nano bapesi résultat te autopsie te akufi na likambo nini. Déjà mutu nyonso na Congo akomi koloba akufi na souci ya mukanda. Est-ce que na mukanda est-ce que eza na papier oyo ndeko na biso Jani atikaki akomaki ki akufi na souci ya mukanda. Wana ezaka mutuna moi je vais en tout cas bolimbisa nga soki na sali likambo ya mabe koloba na makambo oyo parce que liwa ezalaka na makambo ebele nga en tout cas nazolinga kolobela kaka bato baza koya na ba désordre kosala ba émission nayebi ke biso tolingaka mbongo ebele chaque événement ya boye il faut bato basala émission mutu na mutu aza koluka place oyo akokangela mwa mbongo na ye mais na sens ya kokufa bandeko na nga Jani nano totik na place ata moko te bato balobi ke akomaki boye ke no ya kufi na akupi akufi na susi ya mukanda nani mutu ayebi ke ak, na, nani mutu ayebi kozi aliwa na ye nano ebimite eza na bato bazoloba bapesa ye balesaki ye poison misusu baza koloba soki azana azalaki neti mwana mwasi na ndaku bino bato bofandaka ndaku wana te boyebi realite ya foyer na bango te bokomi kojuge bato na ndenge na ntina nivo wana mutu akufi kaka mokolo moko esali kutu 24 heures nano te mais deja bato baza kobimisa ba rezo ya liwa sa hôpital nano elobi te nano base denonse te mais biso bakongole tozwi le devant biso tokomi bato ya nani bato bakosalaka ba test wana koyeba soki akufi na nini biso bakongole tozwi place wana sika tokomi koimagine eloko ebomi ndeko na biso tomemi yango na réseaux sociaux et puis bato baza mayele te bango mpe baza kozwa part na bango bake kosala sika soki par hasard soki ndeko na biso Jani ayebaki ke mama na biso soki Brinette la Brine azalaki kokende kolia mbongo ya gouvernement soki ye ayebaki tango so aza kovivre wana parce que ezalaki plan na bango ye azalaki na mukanda te aza na mukanda te akolia ndenge nini la seule façon oyo efalaki mpe avivre ifalaki mpe basala coopération basolola ye na mwasi na ye ndenge nini bakobanda kovivre parce que vie ya poto eza blague te soki yo mutu oza na poto omoni ke oresire vie kokanisa te ke bato nyonso baza koresire vie na nivo moko soki yo ozwi chance ya kozwa mukanda epuis operse ndeko na biso azalaki na mukanda te toyebi te la vraie vérité oyo ya foyer ya famille na bango mibale toyebi yango te pourquoi azwaki mukanda te bino bokoloba akoki kokende mpe libanda alobi la Brine pe okokende libanda alobi mais bango mibale baza na vérité ya solo pourquoi azwaki mukanda te encore nasalaki émission moko nalobaki makambo mukanda wana eza soki oza déjà mokolo ekomi choix na yo ce n'est pas Brine la Brine nde akopekisa Jani akende kozwa mukanda nyonso azoloba akomaki ya se asali baza korefuse est-ce que moyen kozwa mukanda ezalaka moyen moko ya kombe de moyen kozwa mukanda soki la Brine azalaki cause ya echec ya Jani kozwa mukanda
Est-ce que Jani azalaki incapable yako kima yako tika nani la brune akende koluka mwasi o yako pese mukanda soki na France simbite pourquoi kende na Belgique te soki na France simbite pourquoi kende na Angleterre te soit Allemagne parce que ba mboka ezebele wana oyo ekoki kosunga ye mutu lokola Karine Mokonzi azana makamu mikolebele te pourquoi azana mukanda bokolo ba po azana mwasi ezana mibali ebele ba ye après Jani. Jani za na 16 ans na poto. Sika ba oba na ba 5 ans bazo zwa mikanda. Bazo sa basala ki nini po bazo zwa mikanda. Ba oba za na ba 10 ans na poto bazo mikanda. Basali nini po bazo zwa mikanda. Eza na ba tebele pe abala oye simbite abale mususu simbite ti ake koza oya kopese mukanda. Po soki bomoni ke kobala kobota nde facilita ozwa mikanda. Jani aza mobali. Pourquoi akine kubota na basi msisu te? Aboya atika likaka na oyo. C'est parce que yepe ayebi pourquoi atika laki na oyo. Est-ce que yebi sa kebino? Asi ayebi sa bino ba verite. Makambo foye bandeko. Bo keba na makambo foye. Nako kiko ya nanga libana na fingi nanga na lobibi lobela. Mena kati ya foye nga moko na yebi pourquoi. Yeloko nako loba te na o nako loba. Parce que nebi ke nako protege foye nanga da. Na sansi moko na ko de protéger soki nyoso boza ko loba libanda ke non jana za ko loba boya za ko souffrir seke azalaki ko bomba te makamu nyoso afoya za ko bimisa libanda batebele baso finga pe soki brinette la brine mula so makolo akanga ka te mais jani oyo ndeko nanga esika azamo limo ke epe manakimia ayebaki makambu wana nyoso eske bino nde bato akoyebisa ke azalaki mwasi na zalaki mwasi ya facile. Nyoso boza koloba. Ye mutu waza kovivre yango na ndako. Soki batu batu koloba ke. Jani akufi mwasi azalaki na ete ya kende kolala soki libanda. Azongi ndako. Ande esali o esali mi. Eske Jani ayeba kite ke mwasi ya kende ki libanda. Ube zalaki ka surprise. Ayeba ki. Ube soki pe batu bakosi. A tolo ba ke mwasi soki la brine akende mwa libanda kosala ba baso ba rendez-vous na ake na tongo parce que soko zokende kotika bana na classe na tongo jana kende kotika bana na classe na tongo sika mama wana akende ki na kope ya rendez-vous ya denge nini ya ba 6h du matin soki akende ki rendez-vous Jani na biso ayebaki ke mama abimaki. Eza la pe abimi na nenge ya makasi ube ba azala kamwa impoli tolo ba parizan pa kipaka mubali te. Abimi mekameme ayeba ikimwasi abimaki. Ye asali devoir na yake kotika bana. Ake kotika bana na ekol azongi apike krizi. Eza la ki mkolo na ye. Mutu ako kiko kima deste na ye te. Un jour tolinga te toko kufa. Toko ki biso na komunote tandasi na biso toko. Tozanga tozalaka toujours na raison. Soki mutu akufi, il faut raison moko ezala. Tobosa na kake. Dès que okomi malade, déjà okomi presque fouti. Déjà ndeko na biso zalaki malade. Azaki déjà malade. Ndeko bata ko loba soki ozana tension et puis okel sous ko zala na nini na diabète. Eza très dangereux. Donc azalaki déjà malade. Pona bino sika, olebo lobota la ta malade, eloko nine bomiye malade, pourquoi akufi na malade wana, eske akendeki ko se faire soigner, pourquoi akendeki ko se faire soigner te? Bino bozo me mamakambu, mukanda, azalaki na souci ya mikanda, yeko, ti lelo na minute na zako sala video, nanu mutu atamo kote alobike, atiki testama alobike mukanda mute bomiye, atiki mukanda alobike mwasi na mutu abomiye, eza yangote, soki akufaka lelote tongaki tolo bateke la brine azamu laso soki akufaka lelote tongaki tolo bate azama be tongaki tolo bino batboza ko bazama be bongaki bolo bango kaka yasi ya cc soki azalaki mabe ndeko na biso Jani ayebaki ki azama be ki mwasi na azama be me azako tika la kaka wana sika bomitu na nanu. Pourquoi malgré mabe ya la brine azako tika la wana? Ou bien nga mtu naebi nazoe bate pourquoi tika la ki wana? Et puis soki naebi raison. Soki bino boebi raison.
ce qui est à moi que réseau ana est fondé pour alongwa. Sika, ça me fait quoi? Ça te fait quoi? Pour naïe malgré ma béa et la brine, azalaki, à mon avis, que c'est mieux, à tal, à peser ma pour et contre, à tal, que c'est mieux, azala pemena, y a la brine, yango, a tikala kiwana, et puis à koufi na maboko, y a moi si, oh y a zaki naïe. Ça ne fait, il fallait qu'on se pèle, au lieu de qui ne goûte la libanda, au lieu que mouta qui ne goûte pas, ce qui place nini, ba mon a qui mouta mi diembi qui soit à koufi. Mais il a préféré qu'on ne goûte pas dans ma boca à moi si naï. Ce qui est, koutou, il fallait que tout le monde, malgré qu'il m'a bé à moi si au soki nani, soki la brine. Mais, azalaki na capacité à maintenir mon bal, au lieu mon bal à la salle de domicile, fil et soki nini, mais azalaki na place à kolala. Atase baze ko pese bakanae ulia kolala libanda mazalaki na place ya kolala azalaki na ta ya koleksiona bana na ye azalaki na ta ya kosala devoir ya bana na ye soki borbi asala kata sana na ndako donc ba ta o azalaki na ngo précis azalaki koleksiona bana kosala ba devoir kosala sa soki la brine ko bomisa ndako ba twazolo bo akomisa ki muta musala bino baba mama bo banda pe ko réfléchir avant koloba moi si na mobali bangonde baibi ndenge bajiraka foyer bajiraka ndaku ngana sukola ka pesani awa ba papa bele basukola ka sani ça ne dérange pas ndé bongo sukola sani okomisa yo mwasi kobongisa ndaku na yo propre e okomisa yo okomi ba komisi yo mwasi poza kobongisa ndaku na yo propre ba mama il faut qu'on se retenir epé ba mama ya poto bo se retenir epé. Moi si soki ozana mobali oyo asukola kasani te akosali sote kosukola sani akosali sote kosukobongisa ndako ezana mibali oyo baza pre ya kosali sabasi na bango ngana naza parmi bato wana na je ne peux pas passer journée sake na mona na sali sa mwasi nanga soki aza kolamba ngana kosukola sani soki na lambi ya kosukola sani tozaka na biso donc soki oza capable kosali sa mwasi na yote. Bino basi soki mibali na bino bazak incapable ya kosalisa bino. Bino nde boza na bafoye ya mabe. Ndeko na biso jani bino boza kumona zaayi kusufrir. Soki azalaki mtu wa sufrasi nde alongwa na nda kuwana kala. Soki azalaki mtu wa sufrasi nde alongwa na ye kala bandeko na nga. Nga na za mtu nazolo ba makamukaka nazomona na rezo sosyo. Epi na sali analize na nga. Na porte analize. Je peux me tromper meza analize. Oya kumona kina beti mabaku na sali ye mabe. Alimbisanga parce que oza makambu qui est tellement sensible mutunde aza akufi exacte mutu aza malade mutu atiki biso nga naza kolobela mutu te nazo tellement katikati kolakisa ke par ya responsabilité il ne faut pas couper sango kaka mwasi parce que ndeko na biso jani azalaki mature azalaki na droit ya kosala choix na vie na ye soki aponaki choix ya kotikala na la brine. Soki aponaki na ye koluka mukandate azalaka kabongo ezalaki pechwa na ye parce que la brune aza incap aza eza impossible ape ki sa muto ake nekozwa mukanda soki aboy ak nani ake nekozwa mukanda na kombo ya bana ye azalaki capable kolunga ndako wana ake nekobala mutu mususu place nini bako pesa ye mukanda alors totika ko culpabiliser batu ko criminaliser batu ke oyaza mabe bandeko makambu ya foyer eza eloko moko très compliqué eza pasi po yeba batu ebele bazaka na problème bako kuya ko yebisa bino ba problème na bango mais ko mona bazako tourner kaka bazako tourner biso toza ba conseiller bazako tourner mais réalité bako loba yango te parce que e mutu eza la capacité mutu a détecter eloko eza ko sala ye pasi Oko expliquer, mais na kati makambo stu ya foyer, oko mwana kaka batu batalani, ta mwusupe mwoto asala ki infidelite. Me pona ko bimisa kombo infidelite, omwana kaka batu batalani, bakomi ko tunina likambo mususu, pona ko preserve likambo wana, paske, ezana batu soko epsi bango likambo boye, ba memiango na ndenge mususu. Doke makambo ya foyer, ezalaka mingi, sekre entre batu mibale wana. Ata soki batu bazako loba ebele secret ezalaka toujours véritable cause ya likambo na bango ezala ya divorce ezala ya maladie ezala nini bango mibale baebi tansu bakolobaka yango te me bazako yeba moko asi akeyi mutebi véritable raison makambo wana eza oyatikali mais soki boko criminaliser pona likambo ayebite
eza mabe. Mais ce qui est mutasala qui mabe, nzambe akofuta ye d'une façon ou d'une autre. Ngamtu na bino Gil Masango une fois. Je vous aime trop, on se revoit très prochainement na katia émission mususu. Bobo sanate ke Inosbi azana album ya sikasi le marché ko bima kala mingi te boke ndeko soutenir ndeko na biso wana azana ba qualité exceptionnelle na katia musique azana musicien moko ya ba performance moko spécial c'était musicien azana ba azana muta ba créativité muta ba improvisation azana un monsieur spécial na katia musique na biso ya Congo. Album na kombo na ngo soki nini kombo kiminga EP nzemo moko EP calculer kobima ezanze moko ya rumbe kobima donc bokende ko pesa e soutien bo soutenir ye et puis tokutani kalamingi te na nouvelle vidéo e kozala très prochainement. Alors oya ko se plan émission o s'abonner commenter sous na commentaire tia ba j'aime soko se pele nango kata moi je vous fais bisous et à la prochaine.